Bonjour chers abonnés, chers téléspectateurs, bienvenue dans cette émission Découvrir mes capacités. Et voilà, je vous souhaite encore un bon début du mois de février 2023. Voilà, j'ai juste un petit conseil à prodiguer aux jeunes femmes, aux jeunes filles par rapport à la vidéo que nous allons vous montrer immédiatement là. Parce que, vous voyez, prendre de l'alcool sans kotala na nsima, vraiment ezokoarranger te. Alors nakoyebisa na bandeko basi, bomelaka en excès te. Voyez, dans des brasseries, on nous écrit consommation responsable. Donc il faut consommer responsable parce que tout ce que tu vas rencontrer na cerveau na yo là-bas, oyo yo kokutana nango kuna, bavertige ekozala juste barépercussion sur yo moko, c'est pas sur tout le monde. Talaka moto azomelisa yo yango, ye moko akonsomaka yango ndenge nini, ye moko réaction na ye eza comment après avoir consommé. Donc c'est un peu ça, je dirais à tout le monde, toutes les femmes, les mamans. Moto aza mama aza responsable, quel que soit nano aboti te, quel que soit aboti, aza responsable parce que tout autour d'elle, il y a des gens. La femme, c'est une personne qui donne la vie. Alors mwasi azokóma ntina niveau oyo ameli masanga, akebima na moto ya liboma. Donc conscience ya bomoto eza lisusu te. En quoi vraiment cette femme donne la vie? Donc celle-ci donne la mort. Donc eza na deux types de femmes: celle qui donne la vie et celle qui donne la mort. À l'exemple de celle-ci, elle donne la mort, elle donne pas la vie. Donc consommons responsable. Soki omoni ke masanga ezosimba yo te, ne consomme pas, ne prends pas cette boisson là oyo ezokomisa ntina niveau oyo, hein. Ça, c'est de l'humiliation. Yo moto normal, parce que omeli masanga, okomi ntina niveau ya kobima na moto ya liboma, moto alalaka libanda, moto aza bacheveux crépus, moto azotambola motakala, moto aza soni ya kobima na miso ya bato te. Mais ça, c'est grave, ça, c'est grave, Ça, c'est grave. Bana basi, pardon, pardon, pas jusqu'à ce niveau. Ça me fait pitié, ça fait mal. Donc voilà un peu, c'est les conseils, c'est à prendre ou à laisser. Et voilà, pour toutes les femmes oyo alingi honneur dans la vie, elle ne peut pas marcher comme ça et elle ne peut pas vouloir à ce que ekomela ye na niveau ekomeli fille oyo. Autaki wapi? Ameleli wapi? Ameleli nini? Est-ce que batieli ye en excès? Est-ce que ye moko nde moto alingaki? Mais non, balandi, il faut bacomprendre, il faut bayeba ndenge babimaka mpe ndenge bazongelaka. Mpo mosusu okomela moke, mais batieli yo poison, batieli yo graine moko na kati pour que okóma na degré moko boye. Nyonso wana, oyebi source nango, oyebi objectif nango, eza mpo eyokisa soni ti, eza mpo ehumilie yo, parce que mobali moko boye alingaki yo na kala, olinga ye te, osalela ye bafiere, lelo balali yo na moto ya liboma. Donc voyez un peu, moto wana nde ovimbisa mapeka, parce que kwiti oyo ekosila, kwiti lere esila, babandi sikoyo kolakisa baimage. Tala, oboyai nga kutu moto naza normal, tala ndenge liboma humilie yo. Ah, ça, c'est quoi ça? Ça, c'est quoi ça? Ça, c'est vraiment quoi, hein? Donc prenez conscience, la femme, c'est la vie. Même la Bible nous révèle cela: la femme, c'est la vie, c'est celle qui donne la vie. Merci beaucoup. Merci à toutes les femmes au travers de cette vidéo qui ont pris conscience et qui vont prendre conscience et prendre une décision ferme, une décision vraiment très ferme que jamais pour ne pas faire de telles choses. Merci et à bientôt. Partagez la vidéo.